foi bande pour l'étranger bamoni loboko ya nzambe solo bazondatola ke bavivre miracle ya nkolo Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene na nzela ya télévision ya internet ndekolanda de la foi TV okozala édifié landa de la foi TV konima na yo ekola de la foi TV la chaîne qui nous enseigne pour la mwanzambe tokombaka te toye lisusu kopanda sango ya Jésus tokoloba lelo tokobomba te tokopanda sango ya inane de la foi TV la chaîne chrétienne de la foi TV tokoloba lelo tokobomba te tokopanda sango ya inane de la foi TV la chaîne de la foi en Christ de la foi TV tolanda ba témoignage ya bien ba émission chrétienne ba prédication ya foi oye kokolisa kondima na yo la de la foi TV CFC na CODEF te pesa merci na Jésus na inana de la foi TV esengo na esengo Jean-Paul Mayaka salisi ba fete ba makambe belebele ya bato epesa yango bisolo kote maintenant toyokaka le grand vainqueur de Golgotha ata passe ezalaki na motema yaka na consolation yayakeli kotombola Yesu Kristo na moment oyo koyoka ye tika motema ezala disposé na koyoka nzambe tata tosambeli na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Le Dieu de possibilités illimitées. Nous poussons les liboso na yo Yesu. Tata tolingi koyoka maloba we pesa ka bomo Yesu. Tiketi liloba na yo ya tongwa lelo. Seigneur. Eme ma bomo ina na Yesu na lingoyoka mona tongwa lelo. Nous sommes prêts à koyoka maloba na yo Père éternel. Tika olobela biso poto bika Yesu. Mon yo Yesu as un simple instrument. Merci. Seigneur, tu recommandes na scène. Kolo to sepeli ko tombolo lisusu na inga ya lelo. To sepeli ko lobana ozo lokumu nkolo na biso Yesu Masiya ya Nazareth. Natali bolingo mwasi na mobali. Kolo bato bakoyi ko tatolete balingani mingi. Bazwa tango molai na kati ya bomoi na bango peut-être na fiançailles mais kolo na moni jour à mariage na bénédiction balobi tolingani pona bonheur et pona pire mais na kamwe tata balobi kaka liwa nde kabula biso na moni epai wapi nkolo ba déclarer liboso na yo liwa e kabula bango donc bolingo oye kabwana nango na nzela liwa mais natali tata bolingo na yo hata na liwa e kabwana kate amen. Alléluia, bolingo la kabiso tina lisekwa. Alléluia. Bolingo yo wapi atato kufi lelo e kabwana kate za bolingo na yo Yesu Masiya ya Nazareth. Yango na moni bolingo no leki ya mwasi pa ya mobile. Bolingo na yo leki ya mobile pa ya mwasi. Mutakolinga biso lolenge na yo azate nkolo na ngai. Nazomona baboti na biso bayeba biso tanto bima na mukili oyo bamoni biso na mbota mabalobi mwana yeyo me yo opona biso po yeba biso tango baboti bayeba ki biso nanu te. Ozoloba na Jérémie na yeba ki yo tango zalaki nanu informe et vide na kati ya libunga mama na yo. Seigneur azwa lokumu nzamba kolinga biso lokola yo azate. Ya ona moni tata baboti bakufi me orphelin zo vivre po yo zali. Alléluia. Na moni baboti bakei me orphelin na tikali azo vivre po yo za tata na bango. Kolo tika bolingo ezanga suka yango ndo zula ngolo kumu na tongwa lelo yenga lelo to tomboli yo na kobeta maboko biso noti na bandaku to tombolo kobeta lo maboko elenga kotalisa ete yo ndo za mobateli na biso na kombo na Yesu Masiya Nazareth nzamba solo de to sambelo ko la peuple moko petolobi amen. Merci mi to pesi mino mbote sikanyo so bozwa mi na bandaku na ebide ozana kaye na yo. Oza déjà na big parce que tozana kati ya ndako na nzambe et tote koloba ete yeba ete église ya bâtiment mutekangami l'état kangi bâtiment makangaki mitema te yango tango yozo sambela bien aimé dans le Seigneur et j'allais plus concentrer na kati na ndako mona te ko sala culte moko on dirait eza hasard bien aimé za hasard te zamba permettre yo oko wakozana biso na tongo na lelo po oyeba ete Yesu Masiya Nazareth azana posa na yo bien aimé vous savez la Bible dit tout ce qui respire loue l'Éternel mais makambo tali
adoration o eza louange te ezalaka propriété privée ya bana na nzambe tata yango moni tant tozalaki awa elongo na papa na biso Edigar pe Gasef awa tozoko adorer nzambe na okamwa yo sozo mipesa tangu na okomba nanu ndako so nzambe apeso makasi to kokomba ndako wana te so nzambe apeso makasi te bien aimé okosala loko wana osala te yo so kanisa lokola bakangi ba bâtiment église yo po zui repos na rappelons bien aimé dans le Seigneur zui repos te parce que un rendez-vous sacré avec Christ et Dieu sait que chaque dimanche abongisa yo oya kakozongisa matondi na o nyoza salelo na poso mobimba o kenda so église te ozwa ta na kati ya ndako mais église elandi yo tina ndako église elandi yo na ndako yo okendaka église maintenant tala l'église chez vous église epa na bino église elandi yo tina ndako bien aimé dans le Seigneur soko oza distrait okamusa ngai na mokolo na lelo tika nzambe tata pambola bana CFC bana Codef bana de la foi TV partout à travers le monde bozolanda biso bozosambela na biso ainsi que ba chrétien nyonso to ba non chrétien ozu occasion ya kosambela na biso yeba ke hasard ezalaka te epa Yesu Masiya ya Nazareth o hasard tata na biso oyo asangisi biso mokolo na lelo tika no musala no sala encore une fois de plus bien aimé dans le Seigneur papa kotungisa mama te tika nanu ala na liloba na nzambe tata poso akoyi wana na maladie aosala ngo lisusu te alors vaut mieux pesa etant vaut mieux pesa etant ayoka liloba na nzambe pe tokoleka na kogumamela kolo na biso Yesu Masiya ya Nazareth bien aimé dans le Seigneur na lingine tongo le to kabola temi moko ezali le nom avec 3 points le nom non lokola kombo ba kombo belete le nom donc nom moko L-E N-O-M L-E au espace N-O-M avec 3 points le nom non est un bien aimé dans le Seigneur balobi c'est un mot permettant de nommer un être ou une chose c'est un mot permettant de nommer un être ou une chose ezali mot oyo ezo permettre opesa kombo na moto to na eloko donc c'est-à-dire opesa mutu référence na ye tokoki kozala 20 personnes tokoki kozala 15 personnes alors soki toza na bakombo te toza na difficulté ya koyebana parce que biso no tozala kaka bato o na bato o biso tozali esengeli moko na biso aza na référence na ye alors référence na biso ezopesama na nzela ya bakombo tomoni kombo esuki kaka na bato no tolobi ezali mo oyo ezopermettre ya konome mutu oto eloko yango omoni meme biloko oza na kati ya ndako ya na bakombo kiti eza kiti mesa ezali televizio ezali eloko na kati ya ndako eya na kombo na yango mpo okreela yango différence okoka koyeba ete ntango oyebisi mwana tala eloko likolo ya mesa biso papa na biso banonyokola biso komona lobi bozolanga nino wana bozolanga eloko likolo ya nino eza likolo ya nino bikubo ozokoka te botune des infos to eza asiliki mais pourquoi bino bocomprenaka te nalobi zwa sizo eza likolo ya nini awa na nini awa non mais soki atiaki précision zwa sizo eza likolo ya mesa okende directement na mesa oke koluka sizo eza na biloko eza ebele na kati ya ndako alors il faut koidentifie kobenga na kombo oyo tobengi non eloko nini oyo eza nango posa benga yango na kombo nango yango balobi babenga nyama na kombo na yango alleluya kombo ezokoidentifie mutu to ezokoidentifie eloko songolo mpona kobenga yango na facilité mais bien aimé dans le Seigneur mingi na bakombo epesamela bato ebele bazwa bakombo oyo toyebi banom commun banom propre banom de famille tout consort mais bakombo kaka ozoka le nom eza na bakombo oyo lelo moto azwa na kati ya vi na ye mais kombo wana ememela ye complication na kati ya bomoi na ye kombo eya kocomplike ye vi peut-être kombo wana epesamelaki ye pole msu mama na bango bandaki koteka na mama bazali na mbongo ebele abandaki koteka na papa moko azali na mbongo ebele alobi te ndona obota mwana lokola yo moto osombela yanga bakushe yo moto ofuteli nga maternité obi ofutela nga maternité nasepeli mwana oyo nazwaka kombo na yo mama atali influence extérieure ya moto oyo bazalaki na ye mpo azalaki na mwa bamoye azwi mwana wana apesi ye kombo ya mutu wana mais le mosusu le plan spirituel moto wana azalaki malamu te même si le plan, il y a qu'à vivre la vie sociale, cet homme ou cette dame n'avait pas une bonne relation. Azaki malamouté na bat. Et comme on a ezoki sabat, et le lot au monde à moi on a vu naïe et comme a compliqué. Batu bene sika musala batu bele bazwa faveur. Pour comme on a eka apamba. Comme on a kingandi. Comme on a diela. Ah diela on est sur le bilangue loko moko. Non c'est le nom de mon père. Ton père s'appelait Diela. Ok.
azalaki bobo oui papa na papa na yo ngana tangana ye c'est un homme très bien azana bomoy oh papa kufa ou soit azana bomoy au mona mutu a se souvenir na yo asali bolam mususu pe ayebi kolo kombote mais comme on a tellement mutu moi sala ka bolam na vie comme on est tiré lokola une bénédiction un bon souvenir tanga moni kombo wana kombo oyo esalanga malamu mingi parce que c'est un nom oyo ya mutu moko sunganga na vie pona koma onaza donc bien aimé dans le Seigneur kombo et ko détruire vie ya mutu kombe ko bon sa vie ya mutu yango mona bandi lelo te même na tango kala na Biblia bien aimé au mona batu lokola Abraham dans Genèse chapitre 12 du 1er jusqu'au 5e verset nzamba zobi Abraham alobi Abraham quitte ndako tata na okene pa na otinda yo na okomisa kombo na yo munene ce qui veut dire Abraham avait un petit nom azali na kombo muke parce que nzamba yebisi yedi na okomisa kombo na yo munene mais ayebisi ye kende na okomisa kombo no munene kombo ngo ezalaki muke Abraham azalaki Abraham mwasi na ye Sarai donc nzamba bimisi bango akomisi Abraham akomisi mwasi na ye Sarai pourquoi changer bango ba kombo tozomona kasa Biblia Jacob azaki na kombo Jacob na création nzamba linga mema ye sikoyo na likambo etali siko a changer vie na ye na forme akomisi Israël poni nzamba o changer batu ba kombo batoma nyonso bazaki so badidi so banani nzamba akomisi Simon Pierre akomisi Simon Pierre mais tant Yesu na se abenga ye ne bandeli azali na kombo mususu abise yo za Pierre Sirion na otonga église na ngai na kasa Biblia ba Josué nyonso bazali so banun donc comment se remarquer tant mutu azwe pa ina nzambe nzamba zo changer ye kombo nzamba zo bongo la kombo na ye yango bien aimé o samba na biso luka ko yeba kombo no laksinine kombo na ye laksinine si y a pas moyen ya ko changer kombo wana parce que ça na ba document na ona ba identité na nyonso bien aimé na osenga yo spirituellement so moni kombo na malamu te bana obuka ngo spirituellement parce que c'est l'esprit qui attire le physique so moni kombo na yo ezana image ya mabe ya ezana bando musu kombo na ezana munoko mboka so tunie na lingala la ici eloko opola muso la ici moto passe muso la ici mutakolela muso la ici mutaba problème donc au mona kombo na yo ezoko influencer vie na yo et so sali analyse au mona kombo wana na vie ozo mener eza identique kotamula te bongo te luka koyeba mama komo na laksini so iba para ba te tuna mute kolo na biro ata ba peso komo na anglais ata ba peso komo na allemand luka mute yebi allemand tuna ye kombo o laksini libéré dans le Seigneur parce que o tombe victime ya makamabe nzoka yoza na yo oza innocent belo te mais kombo wana ezo refléter image à vie na yo. Donc spirituellement, s'il y a quelque chose qui arrive, et ça parce que c'est l'esprit qui attire le physique. Tant qu'un esprit, et ça n'y a même pas de kitoko. Et écoute, on a comme on le dit, mutu aza mutakolela, comme on a yé mutakolela, akoyi ko sepela, te, du coup, et dévier et que côté musus. Aza les alate, so ki nzambe yé moko. Azo changer batu ba kombo na Biblia. Bon bien aimé yo kanza kombo na yo wana. Et otika la ka kombo wana. Ya ngonde memelo bonheur. Ozo sepele tika la bongo yo kanzi ya ngonde ko changer soit la vie non. Oko vivre influence nyonso o eza derrière kombo na yo. Ya on a le nom avec 3 points de suspension. Oko ba na français on garde 3 points. Avec 3 points. Bien aimé, pourquoi on a dit to la kombo lelo? Parce que ça va kombo misuto yoka na vie et pas mbola biso. Mais ba kombo misuto yoka et ça va biso passe. Si na bisa kyo, mu konsu na te en église, ils ont des comme ça moi ça koyoka te benga mona mbali mo Pierre. So ka Pierre mutema nezoki pourquoi? Parce que Pierre permettre nga s'il faut faire beaucoup de respect. Abatela ki mo sekana ye, alobaki akoyeba mobali mu akobala, mais akutana Pierre mo akosa akobala ye pa abebisa nzoto akima na ye. Moi si wana comme mona sona za diverger aujourd'hui, vi na ngebeba bopona za na Pierre mo donc ba Pierre nyonso liboso na ye, ba comment ba mauvais souvenir. Moutumo va se cloquer. Il y a un moment même le moutumo qui pasteur. Alors des pasteurs sont des aventuriers. Pourquoi? Il y a un pasteur peut-être où a se cloquer. Il y a un pasteur où a salé mabé. Et aujourd'hui tous les hommes de Dieu sont déconsidérés à cause de cet homme-là. Pourquoi? Parce qu'il a apporté qui comme un pasteur, apporté comme un moussal dans Zambé. Bien aimé ça va comme un même la bisoli pamboli. Et ça va comme un moussus yaya. Ce qu'on y a quand on kakozo kapas. Yango lelo na sepela mingi na fanda na bana nzambe na bisa o message na eno na tongo lelo ezaka kombo na ote kombo na sala ki parenthèse na ko fongolo ko comprendre que na fongola ki parenthèse pour eba ke kombo e ko refléter image à passe pe image c'est qu'on a kata vie na yo yango na moni lelo
nzambe apesenga mateya ona fandisama na kombo moko lelo oyo eza kombo moko ezolingezwa ampleur na monde peut-être c'est ezwi ampleur quelque part bato nyonso ti baeglesia tina basociété tina bafamille tina bagouvernement tina makambo nyonso bafandeli kaka kombo moko yango lelo na otanga yango te na kotanga yango te parce que eya na kombo moko oyo eza likolo ya bakombo nyonso oyo tokoki kotanga bisika nyonso me tomoni lelo kombo moko ya maladi ekomi kozwa ampleur na kati ya bamboka lelo tokotanga yango te parce que eza kombo eleki likolo ya bakombo nyonso te tokotanga yango te kombo moko ememi pasi na mokili kombo moko eleli kolela kombo moko ememi makambo ya pasi bato bayebana na mboka oyo bato bayebana na mokili lelo bayoso na bomoi te a cause ya kombo ya maladi wana tokotika na baprincipe tokosokola maboko oui torespecte baprincipe leta apesi biso oyo bandeko ya sante bapesi biso tokosokola maboko topesa na bambote te nyonso torespecte mais totanga kombo wana te tokomotisa yango place na mitema na biso tokomozwa place na bavie ya bana nzambe baeglise ekangami mpo na kombo wana babatima eglise baekole makambo nyonso ekangami mpo na kombo wana or eyaka na kombo moko ekochange badone eza kombo ya yesu masiya ya nazareth soki monde ya ténèbre baye na kombo mpo biso totombola yango nayebisi chrétien yaya respecte baprincipe ya l'état mais kombo wana esengeli ofula yango au pied parce que eza na pouvoir te fanda kati na biso soki bato bapakano bakotombola yango biso totombola jésus christ de Nazareth parce que celui qui a reçu le nom qui est au-dessus de tous les noms totanga iloba na nzambe bien aimé Nombre chapitre 21 papa idiga verset 5 à 9 Nombre chapitre 21 verset 5 à 9 je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Et parla contre Dieu et contre Moïse. Zela papa. Lelo to otanga kombo wana te. Atatango oyemba awa botangela nga kombo wana te. Lelo soka luka suki sabatu biso to suki se lelo. Toko tanga même si tous les chrétiens lobaka maladi wana otanga kombo ngote. Chrétiens nyoso yoka nga yaya. Totika na ba principe à l'état. Totika na principe ya autorité sanitaire. O ba yebisi biso to respecter. Mibeko à l'état to respecter mais kombo wana na pekisa na milia ba chrétiens. Na pekisa on parce que comment soit tellement plaire. Yebitowe verset 5 à 9. Verset 5. Et parla contre Dieu et contre Moïse. Bana Israël bien-aimé dans le Seigneur, yokanga bien yaya. Nalina fongolo makamwa kombo na tongwa lelo. Bana Israël, baleli na boumbu na kati Egypte. Baleli nzamba yokeli bango mawa. N'Exode chapitre 3, abengi Moïse a libéré Moïse. Moïse kene ko libérer peuple nanga. Moïse a kabunda ba bitumba ba nyoka, abunda ba bitumba ya ba malade belebe to lebela papa idiga. Na be moroïdi nzamba beta ba égyptien. Abongola maye koma makila. Aboma ba premier né ko banana ba tuti na banyama. Pona raison moko Israël va libérer pas Pharaon. Pharaon a libéré Israël. Taba bima sepeli sorti na bango na boumou, ba fêter Pâques. Toto les gana Pâques a ba sepeli. Bien aimé dans le Seigneur, bazune la désert, koke na désert bazokende. Ba lobe o ma ezate nzambe na bolingo na ye. Abisi Mose beta nzete na libanga ma ebimba melimai. O nzalelo ka ole ezate. Nzamba tineli bango mani bazolia, bazosepela. Mais ba arriver quelque part, ba komi ba ignorant. Babandi ko toucher nzambe. To baye na biso. Oh boye. Nzamba longisi bango na bitumba musu etelemela ki bango. Après bitumba wana, bazwa nzela ba kene pa nzamba tindi bango, babando bude nzamba. Yoka mambazolo. Bandela papa idiga. Et parla contre Dieu et contre Moïse. Yoka babandi koloba contre nzambe. Bien aimé, qui peut contredire notre Dieu? Babandi koloba contre nzambe pe contre Moïse. Keba yo o contredisala mosali na nzambe. Yeba ngozo contredire nzambe. Ba contredire Nzambe, ba contredire Moïse. Bazolo ba contre Moïse, pas contre Nzambe. Yoko ma bazolo ba. Pourquoi nous avez-vous fait monter hors d'Égypte? Oh, pona ni bino bo kombo metisi bo bimisa biso na Égypte. Pona ni bo bimisa biso. Ko bima o ba lukaki, o ba lelaki le ko mabe. Amen. Yaya merci soko fanda. Église merci. Yaya fanda na resiko zwami, merci. Bo fanda bino ya Nzamba pambola bino. Yaya di pona ni bo bimisi biso, me batu ba neko le la basa nini. Ba bima. Même awa bimi babalukeli nzambe mai bamela mani balia mais ba changer forme babandi ko ya tika na bisayo na mukilo tozana ba ingra babandi lelo te ezala batu ebele mama papa frère sœur ozola nanga o salisa bango melelo bafuta monnaie de singe lelo bafuta yo a monnaie de singe muto lagisa musala lelo yeba akoma peka boy mosala na nzambe mwana yaki loko mosala na nzambe aye lokola meme o memie na musala na nzambe ofongoli ba relation lelo nzambe afongoli ye abosana tata
L'ingratitude est condamnable. Il y en a terre à l'église, la reconnaissance élève. Attends, comme t'attends, amona naka bimana ndeke. Abimana eka ndengwana. Tika nzama pamba papa na révérend Dokuta Miguel ici. J'aime mon père spirituel na lingaye. Zala reconnaissant na mabota yo. Na molimo, na musala, na domaine songolo. Zala reconnaissant na bato nzamba chaba ngo wana. Poka kwa soutenir yo na vie. O batangisa o ma classe wana zala reconnaissant na bango. Zala reconnaissant na motoyo. Nzamba itiliza ki pour ministère no yeke na liboso. Zala reconnaissant mosala nzamba. Atokomi na bandaku, atokomi na mituka, atokomi na bamambe bele. Zala reconnaissant na batoyo. O banana ba musala na nzambe. Bana o ba yaki no na faible commencement. Zala malamu na bango. Et puis bino be bana wana. Boye ba ke. Abo banana ye boabe batalo lendo te boye ba kaya musana nzam e atelo ka banana biso to banana te bibe peso batasuka bakoma bataliboso bataliboso bakoma batu ya sima yango yo moko mi yebele ra déjà été ezali kamute na akili boso mezali kamuna sala toujours les mieza samie mais so kaima boko biso to banda okolela si quand ça m'a pas de comprendre ingratitude des bandits le lot bien aimé dans le Seigneur l'ingratitude des bandits banana Israël basengi bazolela na se ya servitude bien aimé na se servitude ba wumeli na kati Egypte nzamba bibisi bango bakomo contre nzambe na Moïse pona no bibisa biso na Egypte toke papa pourquoi nous avez-vous fait monter hors d'Égypte pona nino bibisa biso na Egypte pour que nous mourions dans les déserts car il n'y a point de pain il n'y a point d'eau et notre âme est dégoûtée de cette misérable nourriture. Misérable nourriture. Et puis, on a rappelé que le kuta, bana Israël a place. Le kuta, bazolo lipe ezate. Balemi misérable nourriture. Il a dit le kuta. Or que balia lipa ne bazawan. Balia ki lipa, on a dit sur les gens muto nati saye na oba ya salani na vie na ngai. Moto komi saye mutu na vie, mais là ignora yo maman. A ignora mon frère, a ignora yo. Abosani pantola bi alata na vie au somelai. Abosani ni papa bi alata ezara li papa na yo. Mais lelo asalela ngani, aolo ba pe tolo asalela ngai zate. L'ingratitude. Israël alia ki na olaxo lelo, balia lipa. Nzamba balia na galette. Oyebi te na désert balia na galette. Galette na désert. Tanga Bible bien ba ignorant ne ba wana. Balia na galette. Yo kanti galette ka ko na ndo sala on. Israël balia galette. Je sais bien so kabu. Alléluia. Amen. Il dit comment verser on a to songa wana. Tobi mana muke. Tokene na nsiko na Exode chapitre 29. Exode chapitre 29 il dit. Oyeba lobanzam. Exode chapitre 29. Il dit autant dans le verset 23. Exode chapitre 29 verset 23. Tu prendras aussi dans la corbeille de pain sans levain. Yoka, okozwa pe na kati ya kintunga na yo ya mapa oyo ezangi levure. Yoka, est-ce que lipa yate? Izali. Kuna balobi nini? Awa lipa ezate. To lembi pe ba nourriture au misérable. Est-ce que ndenge za na lipa elaite? Balobi okozwa na kati ya corbeille oyo ezali lipa okozwa lipa. Yoka ya toke ya di. Placé devant l'Éternel un gâteau de pain, un gâteau à l'huile et une galette. Comprenez? Balia na galette, yo kanzaga mani, balia lipa, balia galette, et puis mani wana balia wana, ezage loko sakanate. Mani alege loko sakanate. Wana ngaka na talisa oyo wana comprendre déjà que ezaki ingratitude. Makomo le batolelo te, to lembi biloko oyo, to na posa lipa ezate, nzoka lipa balia, galette balia, mai ba mela. E basuka na te mani pe balia. Yedi bima nan. Bima papa. Lelo ya lo kwa enseignement eba. Toka si on Exode chapitre 16 verset 31 gawan.
Exode chapitre 16, verset 31. verset 31. Ah. La maison d'Israël donna à cette nourriture le nom de man. Yoka, toba lié man. Nzamba pesa koma manité. Abisa ngo muma moboye. Elo moboye ye banati. Izalo kwa mwa euti na nzete moboye. Toba dame ba oki gu. Alobite. Elo ko foto pesa kombo. Omeni kama kombo le nom. Gu eloko to fana en Egypte metoli eloko boye. Te foto pesa kombo. Yango babi ndakwa Israël apesi eloko yokombo ya man. Toke ya. Elle ressemblait à de la graine de coriandre. Ezalaki ndenge mona graine ya coriandre. Elle était blanche. Ezalaki ya pembe man pembe. Et avait le goût d'un gâteau au miel. Tabilo balia. Yoli aka pain au lait. Mais quoi gâteau au miel. So ka kombo wana tana ba pâtisserie. Quelle alimentation que tu na gâteau au miel. Goût ya gâteau na miel. Donc et sali bango goût ya gâteau na miel mais na kata man. Si ko tu na sko gâteau na miel, o tuni est-ce que boulangerie ça qui na lola to wa oyo sano kiti la bango. Pour moi le bando ta likolezo kita na se. So na no sala bango pâtisserie lola. Balia biloko pâtisserie lola mais batika la bengra. Ye dit to so na biso pasteur alaki. La leçon que Bazaki d'abord Bengra. Nombre chapitre 21. Le verset 5 à 9 après ce Nombre chapitre 21. Verset 6. Alors l'Éternel envoya contre le peuple de serpents brûlants. Yokanga siko bien aimé dans le Seigneur. Tango wandi ko mirmire ba ignorer nzambe eta lesa bango galette. Apesa bango lipa. Ba mela mai na désert. Ba lia man ezaleki goût ya gâteau ba tsala na miel. Yaya babosani nzambe ayoki kanda Bible yobi nzambe atindeli bango ba serpent la nango très bien tanga bien na Bible nayo ye di bandela plaso na verset 6. Alors l'Éternel envoya contre le peuple des serpents brûlants. Yahweh atindi na peuple wana nde ba mirmiraki ba nyoka tanga bien nyoka te mais ba nyoka na li cette différence au simba atindeli bango ba nyoka donc plusieurs serpents. Atindeli bango banyoka o bazongenga toke papa. Il mordit le peuple. Babani ko soit peuple Israël et il mourut beaucoup de gens en Israël. Pe batebele bakufi na kati ya Israël batebele bakufi na kati ya désert ebele bakufi po nzambe atindi banyoka nzambe atindi banyoka batebele bakufi. Le peuple vint à Moïse. Peuple ayepa ina Mose et dit alobi Mose nous avons péché biso tosali masum car nous avons parlé contre l'Éternel et contre toi. Biso tolobaki mabe epai na yo pe epai na nzambe. Prie l'Éternel bondela Yahweh afin qu'il éloigne de nous ces serpents. Natina ete alongola bokono oyo alongola nyoka oyo azoboma biso alongola maladie oyo azoboma biso. Bien aimé dans le Seigneur, ezana batu batelemelaki nzambe ezana batu bandimaki nzambe te ezana batu oyo bazaki batu bambiance batu kosala mabe koboma batu bazaki na sommet ana ba relation nana kosimba ye nana kokanga ye. Mais aujourd'hui parmi batu wana bele maladie oyo ezoboma bango parmi batu wana bele losi bakoti na cimetière ebele bazaki batu bayemba pe bango ebele bazaki batu bazaki na bambongo. Mais est-ce que bazaki na nzambe bandeko bazokufa na maladie oyo? Oui c'est vrai ba chrétien bazokufa mais na tuna est-ce que majorité bato bazokufa basa bato bayebaki nzambe basa bato batambola na nzambe? Mais quand ça analyse à ceux qui sont autour de vous aussi batiki biso na bokono oyo ya tala bango est-ce que basa bato bazaki na nzambe? Tala malam bien aimé dans le Seigneur, tala malam. Il y a ce qu'on appelle la volonté parfaite de Dieu et la volonté permissible de Dieu. Israël zaki na royauté, Israël zaki na ba juge. Mais bana Israël, ba bipwani biso ka to zala ba juge. Ba mboka musuba na ba roi, biso beto na posa roi. Ba ngomo ko ba komo luka baza na roi. Et nzambe na volonté permissible na ye. Asepeli apesa bango. Alors bozwa na bino roi. Na volonté na bango moko bazui roi. Mais boyima kamusaula sala bango. Boyima kamusaula nyoko la bango. Pourquoi? Parce que zaki volonté parfaite de Dieu te. Ezaki volonté ya bango moko menzamba permettre yango eko kisama. Volonté na bango menzamba permettre, mais c'était pas la volonté parfaite de Dieu. Nzamba permettre bango. Conséquence ezaki wana.
Bien aimé, cette maladie au bozoyoka. Batu bakoloba o eza punition boy, o eza satana, o eza boy. Maintenant nous avons rappelé l'église, il y a pas que c'est Dieu qui a permis. Bien aimé, attends la volonté parfaite, mais à permettre en haut. Et salama. Et salama. Pour éduquer batu. Il y a nous avons rappelé batata boni banola na ba boîte, le loba olala. Ba chege banonyo ko la batu na zandu le ba. Bato nyonso banoyo kate, balinga nzambe te le ba osenga sujet de prière. Alinga nzambe te asirikila mwasi na ye pone na sambelaka mais lelo maladie betier a commis j'ai besoin de la prière, vous ne pouvez pas appeler le pasteur. Une manière nzambe alinga rédiquer batu alinga zongisa batu na nzela alinga zongisa batu bako koyeba. Bien aimé dans le Seigneur, Israël ta mabunga kinzamba beti na banyoka bazo so nyoka o na che image ya maladie o ezo dondwa ezo boma batu soka piquer yo kufi soka piquer yo kufi. Bible dit Israël a koufa, un grand nombre, beaucoup d'enfants d'Israël bakoufi. Bakoufi. N'est maladie oh, le belé va koufa, na ba chrétien. O bazaki ba chrétien ya libanda, mais la kasa mité mazaye ba chrétien te. Ba tozo mona ba sala rappel nzam, mais le nzam va permettre ba koufa. Ba tuwe ba nzam mete ba koufa. Et là on dit on ça pendant que ba nyoka oh déjà ba soit maladie oh, ezo boma déjà, ezo mortir, ezo boma. Maintenant to sala nini, to sala nini. Tosani Israël azongaki pa nzambe azongaki pa nzambe abisi Mose sengela biso pa nzambe toza reconnaissant tosali mabe bien aimé bakonza mboka boyoka nga s'il vous plaît monde entier boyoka même si message est comme até molimo santa komisela bino lokwa tozana incapacité ko mona bino na nina rappeler na bakonza mboka a commencer par autorité na biso ya RDC bien aimé dans le Seigneur toyeba ete loko makato iko sala ezato zonga pa inatata mboka o etambusa mandengeni est-ce que mboka o nzamba sala glorifier de temps à autre est-ce que mboka o makamni to sala o nzamba sepelate bien aimé dans le Seigneur ezali kama ko sala ko la peuple Israël peuple congolais yokanga mwana nzambe bamboka où vous aurez l'occasion de m'écouter bien aimé dans le Seigneur, c'est le temps de revenir en Dieu. Yakobi satata lokola Israël. Tozo kufa. Vous connaissez les mines. Nyoko zo soit tozo kufa. Tosala ki mabe. Chacun de nous reconnaître mabe na yo. Papa reconnaître mabe na yo. Maman reconnaître mabe na yo. Mokonza mboka reconnaître s'il vous plaît. Mabe ya mboka oh, même si vous n'êtes pas encore là, mais tant boye ne sika wana yaya. Boye bala oba leka batamora ndengeni. Makila bato boni ta bien aimé le Seigneur, et ça nous commence à sabat. Et ça nous commence à l'entendre tellement. Bon ça l'entendre yokanga yaya. Et comme tango peuple a comprendre son epai na nzambe. Et ba ça l'entendre solo. O bo sambela ka Yesu Masia Nazareth. O azamo kondika kate, mais azamo bikisi. Abikisa mboka Congo. Abikisa monde yaya. Parce qu'il y a qu'un seul Dieu qui s'appelle le sauveur de l'humanité. Le sauveur qui a créé le monde, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Nous avons besoin de lui. Ma masque te retient bien aimé dans le Seigneur. Tant qu'on se protéger, nous sommes obligés, nous l'église, il y a combien de chrétiens, pour respecter ma principe sanitaire, nyonso, on va konzambo pesa, parce que toute autorité vient de Dieu. Il faut tout respecter, nous sommes obligés. L'État au confinement, au couvre-feu, nous sommes obligés à respecter. Mais bien aimé, on a rappelé na bolingo ensemble. Je ne crois pas que bien aimé dans le Seigneur, solution, problème, il y a même la vision plus la solution. Non, la solution est en Christ. C'est lui qui est la solution à tous nos problèmes. Écoutez bien aimé, nous avons 15h, 16h, 17h. Ba konzibo kitana chang. Biso to botama to kola na changu. Tozaba na changu yaya. Soko lobi okita na 15 16 bakonza mboka yaya. Bokita papa na nga ba mama na nga. Bokita na changu. Botala batu auti ko luka. Tawa zo songa. 1 mètre za passe. Et quand 1 mètre za passe. Je vous assure. Bakonzi 1 mètre za passe. Même na tango kala ba vrai serviteur. Ba ne comme message pas ya bakonza mboka. Na memi message pas bakonza mboka yaya. Yaya, et comme il tango, peuple congolais, et comme il tango, peuple nous sommes monde, to zonge pas dans Zambé, to lo batala bokono, et zoboma, to zonga nanu, to zonga pas tata. Yaya, to zonga nanu pas tata. Ba moyenyo sozo luka c'est bien, mais yoko na ebisa Bible lobi, soki nzamba sunite, maintenant c'est ba sunga na pam. Et il y a personne qui peut se lever pour dire que lui il peut prendre la solution à la place de l'Éternel Dieu. Il y a personne.
aucun serviteur de Dieu, aucun enfant de Dieu, aucun chef, aucune personnalité, peu importe dans le domaine, il n'y a personne qui peut amener la solution. Ce n'est pas un zambété. Botal dans la banque, de fonctionnaires de l'État, on a bango. Tande bazo tonda yaya. Na moni na première entrée en Gilles, bamsou baza na banque wana na coin, bamsou baza na ngamu kuna, pour espace ezati baba kangana makadam. Batabongo ya ça va 1 mètre ba obéir nani. Ba obéir nani. Ba konzamba ba besoin na souci. Maladie o simba batute. Ya ko pesi ba discipline, mais dans certains endroits, c'est un peu difficile. Batuba ko kota na makambo wana. Taxi na liboso 1 mètre chauffeur, na client na mutu mo kana liboso 1 mètre kokata. 1 mètre kokate. Donc ce qui veut dire, ce qui nous a battelité, il y a un moka Congo, ataba konza moka bolela, bolo baté na Congo ba tozo kufa bo répondre na nini, ba konza moka bo yoka passe. Ya on a lobby yaya. Ba papa ba maman, c'est le temps. L'église, il y a solo et tellement et lukelo nyanzam. Chrétien, c'est le temps ko tellement lukanzam. La nanga malam bien aimé dans le Seigneur. Ba tu ba uti ta ba na poma tete. Keneti le ka Pascal. Au moins, tu vas tourner à Makolo. Au sein de 1 mètre, oui, nous sommes obligés à respecter. Mais la condition ne permet pas. En bloc, regarder 1 mètre. Donc, ce qui veut dire, bien aimé, vous faites, ouais, c'est important pour ça là. Parce qu'il faut veiller la population. Pour la population, c'est malade. Mais, des fois, condition, ils ont ça la passe. Condition, ça la passe. Et moi, c'est le temps. Il y a bassin nanzambe ba papa, bassin nanzambe mikolo, ba papa na biso ba doyen, ba papa nkelani botelema. Bassin nanzambe kala kala, o bosali nzambe malam, ya botelema parce que so botelemité, bien-aimé Israël, akokufa, peuple nzambe akokufa, peuple congolais akokufa, partout à l'étranger akokufa, ba continuer akokufa. Toki ba kombo so ba kufi bezo mata karatina Congo. Ezo mata, il paraît ezo mata. Maintenant tozo kende wapi? Où est la solution? Où est la solution? Tous les tapés bagate ka kashine. Mais il paraît presque à mutu simbi. Oya zana maladie on se peut simbe zuyo. Kaka poignet à mutu kana to simba biso nyonso. Mais tous na kashine na munoko. Mais maboko eza libre. Soki nzamba batelite nyonso to batela na pamba. Yoka Israël na kangi parenthèse déjà na loba aw. Papa nanga maman nanga frères et sœurs bakambia mboka yaya. Ba papa na biso toute autorité vient de Dieu. Nzamba pesi bino bokonzi yaya. Église eza na part ya ko soutenir ki bokonzi pour que peuple à la malam. Ce qu'il y a des faux serviteurs ba mona ba saina ba mona ba konzi ba loba lokuta mais il y a ceux-là qui disent la vérité. Et comme itango ba saina nzamba solo poussé par le Saint-Esprit ba sangana. Ata ko sangana te église na église etelema. Etelema to bondela. To bondela to lela pa nzamba. Na ordre ba konzamboka so ego pesa mela biso tolela et pas Yesu Masia Nazareth tolela Bible lobi peuple amoni nyoka so makasi azongi toke papa ediga prie l'Éternel afin qu'il éloigne de nous ses servants. Mose senge pa ina nzambe pote alongola biso na nyoka oyo yoka bien aimé dans le Seigneur. Peuple azana posa bien aimé dans le Seigneur partout à travers le monde yakoloba ete oh basali na nzambe bosenge pa ina tata alongola biso bokono oyo alongola bokono parce que lui quand il dit un mot et la chose ça s'accomplit. Tonyo kwa mapamba oto luka solution de gauche à droite boy bien aimé soki nzamba pe solution te solution bato ezala pamba raison pour laquelle bato mayela monde bato mayela ya monde ba médecin mayela ba médecin miné na monde ti le no bato va ki sa sida te mais son nzamba loba longoli sida longwe mais bango ba sa mayela nyonso ti le lo ki sa sida ya te. Voilà, ça témoigne que nous avons besoin de Yesu Masia à Nazareth. C'est lui qui est la solution à tous nos problèmes. Ce que j'aime bien, tant tu es le roi Seigneur, mais tu es le roi Sauveur. Dans ce genre de choses, il arrive à canter notre Sauveur pour nous sauver devant cette maladie. Mais pendant que tu es occupé, tu as une solution, bien aimé dans le Seigneur, la Bible dit l'intelligence humaine n'est que la folie devant Dieu. N'est que la folie. Mais mon toit soit associé à une solution à problème. Parce que c'est lui qui est le chemin, peut vous orienter dans le chemin à solution. Si vous avez Nazareth,
senga na nzamba longola biso makambo toke yaya. Moïse pria pour le peuple. Mose asambeli pona peuple yaya. Tozoluka bana na nzambe ba basali na nzambe. O bako sambela pona peuple partout à travers le monde pendant cette pandémie, bien aimé dans le Seigneur, dont je ne peux pas citer les noms parce que ça commence à prendre l'ampleur, la place des noms qui est au-dessus de tous les noms. Or que ça ne peut pas prendre cette place. Mose sengi balongola motoke ya idi. Verset 8, l'Éternel dit à Moïse. Nzamba ebisi Mose, yokanga bien église, ebisi Mose. Fais-toi un serpent brillant. Mose sala yoka. Fais-toi un serpent brillant. Est-ce que vous comprenez? Or, si vous avez des bandeliers, disons qu'on est bandé dans verset 6. Bandé la place, alors l'Éternel envoya. Alors l'Éternel envoya contre le peuple. Boyeya wenzambe atindi. Et pas une peuple oya mirmiraki. Des serpents brillants. Banyoka oyo bazakongenga. Nyoka, n'est-ce pas? Banyoka. Toke siko ya dit. Verset 8. L'Éternel dit à Moïse. Tango Mose aleli pona banyoka wana bazoswa. Aleli pa ina nzambe alongola banyoka. Nzamba ebisieni. Fais-toi un serpent brillant. Sala yo Mose ko sala banyoka te. Parce que secours et ana bateberete. Secours ezaka na mutu moko. Lisunga ezaka na mutu moko. Tika banyoka o bazoboma, baza lebele. Mais pour la délivrance, on a besoin que d'une seule personne. Yes. Bato basa bato mabe baza lebele. Mais on me ma secours aka moko. On me ma solution moko. Sala kaka nyoka moko. Chaye wapi? Et place-les sur une perche. Chaye na perche na nzete. Na nzete. Yoka siko. Chaye na nzete. Ya edi bacha na nzete. O nzete pesa libaya. Hein? OK, kulus. Ya Yesu Masiya zaki libendete. E utayeka na nzete. Alobi zwa nzete. Chaye na nzete na perche. Chaye na nzete ko chaye na sete. Mais chaye na nzete. Pourquoi falo ba na nzete? Parce que secours et na croix Golgotha. Awa comprendre ça ma pambola yo. Ya secours na biso ezana ikulusu ya Golgotha parce que la croix c'est le lieu de la condamnation de l'ennemi Satan. Cette maladie est un ennemi. Parce que zoboma est un ennemi. Pour que la solution nango faut que kitaka na ikulusu. Est-ce que tu m'as compris? Ya onzamba bisi Moïse, Mose kozoka nyoka pe matobwaka na sende bango otambola. Mais yo oya yo, il faut zala na nzete. Asa na nzete et puis soche toke nini roya. Quiconque aura été mordu. Mutu nini oyoyo maladie o sezo simba ye. Alléluia. Moto maladie zo tungisa bo moina ye. Azwe bate bana nanga baza à l'étranger. Mwasi nanga za à l'étranger. Famille nanga za à l'étranger. Mobali nanga za à l'étranger. Nazwe bate nzambe so bateli bango te e kozala pasi. Awa na Congo yaya soko bate te kozala pasi. Batu bazo mona pasi wana na mutema zo mona. Mais abi mutu azo mona pasi na mutema. Mutu aussi basuye abanga te za na onka na Kombo. On est en combo. Et à combo, on a un esprit belé na sima. Mais nous avons qu'un seul esprit. On a un osso basuye. Alors, à talika kalikolo na sete. Ratalaka na likolo. Toke yaidi. Quiconque aura été mordu. Nani oyo bakosoye na nyoka. Et les regardera. Tango basuye na nyoka atalikaka. Conservera la vie. Atalikaka nyoka motako. Mbala moko akobate la bomo inaye. Akobate yoka barobi. Conserver la vie. Akobate la bomo inaye. Akobate la bomo inaye. To suki sa sikona mukana Jean chapitre 3 verset 14. Mose salanzete. Tchanyoka likolo tombola. So mutu ba suye na banyoka wana. Atala ka nyoka mo ne kulus. Jean chapitre 3 verset 14. Jean chapitre 3 verset 14. Ah. Et comme Moïse éleva le serpent dans les déserts. Oh, lokola Mose atombola kinyoka motako na esobe. Il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé. Esengeli ka lolenge wana nde mwana na moto. Yesu Masiya Nazareti ye moko kaka atombo malikolo na ekulusa Golgotha. Afin que quiconque croit en lui natina ete nani oya kotala ye andimeli ye ait la vie éternelle. Azwa bomo ina na seko. Voilà, bien aimé dans le Seigneur. Nous avons besoin d'un seul nom. Nous avons besoin d'un seul nom. Le nom qui sauve. Le nom qui délivre. Le nom qui protège. Le nom qui est au-dessus de tous les noms. C'est le nom de Jésus de Nazareth.
oyo amataki na ekulusu ya Golgotha toza na ta ya serpent de rein te me toza na ta ya Yesu Masiya ya Nazareth oyo aza moko oyo akopesa bomo euta ekulusu yango nalobi libota na yo ya maladi oyo emona bino te nalobi kombo oyo maladi etangama te na libota na bino parce que biso miso eza na kati ya ekulusu alobi là où se trouvait les cadavres du lion se rassembleront des aigles se rassembleront des aigles et pas ebembe ya lion kozala et pas ba aigle ba sani ba sangana oh Ésaïe chapitre 49 verset 31 lomini ceux qui se confient à l'Éternel sont comme des aigles donc makamona kanyi parenthèse to lobi l'école de la foi lobi so nzamba zongi na nte to lobi lango lobi mais yebelo ko moko bien aimé dans le Seigneur ezaka na kombo moko le nom qui peut effacer le nom de cette maladie kombo eko bouleverser on lobi le nom 3 points le nom qui peut effacer l'histoire de cette maladie oyo comment soit place ya kombo wana kombo na kabwana kembo na kombo morote kombo esengela to tanga tangu na tangu za kombo Yesu Masiya Nazareth le nom qui est digne ya koluka le nom qui est capable ya opesa solution c'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth kombo ngo so euti wapi yango moni le na tanga ngote parce que ce nom n'a pas de pouvoir so ibote maladie wana d'une manière spirituelle pour ba chrétien ba koma ko célébrer yango ba chrétien ba koma ko lobela yango ba chrétien ba koma ko netola yango to lobi kombo wana liboso kombo Yesu Masiya Nazareth eza nul et sans effet ya ndongo déclarer sala mandengo wana na déclarer kombo oyo wana maladie wana liboso ya vie na yo eza nul et sans effet liboso bana na yo eza nul et sans effet liboso libota na yo eza nul et sans effet oya ndimi kombo Yesu Masiya dominé parce que ya so ba batani na se et pas ba nyoka o bazali maladie ezali biso tale kulusu et pas une solution ezali na se il y a un problème de cette maladie mais na kulusu il y a une solution biso na biso tale kulusu. La Bible dit ceci, lorsque vous élèverez le Fils de l'homme, tant que vous soyez tenu à perche, c'est alors que vous banani aza. Azali kola maladie oyo. Azali kola makamezo tungisa batu. Et tungisa batu ebele mais yo mwana nzambe tungisa yo te. Oya ndimi ya e ko leka oni ko passer par dessus. Et zo leka bana zo leka libota na yo. Yo okufa na bokono oyo te, bana no bakufa na bokono oyo te. Ya na biko bana lelo ko tanga su ko mona yango te. Amen. Lobaka maladie wana. Na monde ténèbre balingate batanga komba Yesu Masiya Nazareth lobaka nzambe na bango baloba bongo nzambe na bino wana poso batangi bamona makamu na bango yango pe biso pe totanga kombo wana te to lobaka maladie wana ezo nyokola batu okompa eloko wana bana lelo to che kombo na samakolo nous voulons célébrer celui qui est digne d'être élevé. Lorsque vous élèverez le Fils de l'homme, c'est là que vous connaissez ce qu'il est. Il est celui qui protège. Il est celui qui assure nos lendemains. Celui qui assure notre vie. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Il est tout pour nous. Le nom qui est au-dessus de tous les noms. Le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nous voulons célébrer ce nom. Il y a ton temps qui s'est comme maladie à Sony. Ton temps qui s'est humilié. Ton temps tombe la comme moko ba chrétien. Yango ya siko zali ganga Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Pour la pambola ya. Comment de comment on kita. Et qui pena moi vous mais na moi ta oyo c'est vrai zali mais zo sa nete zo kita nango. Et ko leka na yango mais comment Yesu Masiya Nazareth ko leka. Le nom qui est au-dessus de tous les noms. Le nom qui sauve. Yango baksa na 3 points yo moko. Soko chana temo le nom 3 points moko le nom qui guérit, le nom qui sauve, le nom qui bénit, le nom qui protège, le nom qui est au-dessus de tous les noms. Et ça va likamuna yo. Tombola boko likolo bien aimé dans le Seigneur. Ceux qui ont kufa na maladie oyo tikala no maboko na se. Ceux qui ont kufa na maladie oyo tikala maboko na se. Tokimela wapi tokende wapi. Notre secours est en Christ, notre sauveur. Alléluia. Bapona batulokola bakonzi mais bapona bango lokola ba sauveurté. Mais Christ accepta to yambaye lokola Seigneur kakate mais azala pe sauveur na biso. Lorsqu'il y a un petit souci, Aya lokola sauveur, il est là. Lorsque on tombola aye biso ke kombo o maladie na mukie ngana na kombo likola kombo. Yango tombola boko to yemba na bayembi leta. Kombo na Yesu Masiya Nazareth. Kombo ezo dominer likola maladie nyonso ya monde. Na o ebima na o na ebima te, kombo e domina. Alléluia. Kombo ezala va son existence. Apesa mela kombo yambo te abotama. Alléluia. Kombo ezala prédestiné pour malobi ko na mokili, kombo na Yesu Masiya Nazareth. Kombo yo soke simbi yo simbami. Kombo soke bateli yo batelami. Kombo soke pesi yo zwi. Kombo soke tamboli na yo komi. Kombo na Yesu Masiya Nazareth. Kombo sengeli to sanjola. Kombo sengeli ba santu ba netola. Kombo sengeli ba santu ba cha elikia.
kombo esengeli basantu batanga tango na tango mpona lokumu na ye kombo na Yesu Masiya Nazareth kombo etala bato lolenge ekuta bango esukisa bango ndenge ekuta bango te kombo oyo esalisa bato makambo na libota esalama te kombo oyo ekotisa bato na baron ya likolo kombo ekotisa bato na alliance sa ke bazwa carte de visite nzambo ekotisa bato na mitema bato kombo ekotisa na mitema kombo ya Yesu Masiya Nazareth kombo esangisa bato pamba na bato ya motuya haleluya kombo oyo ekomisa bato balikonza ya famille oyo famille ezangaki référence kombo na Yesu Masiya Nazareth kombo ezobatela kombo bokono eboma bato me kombo ebatela baoyo ye ata na se bokono wana baza na bomoi ata na se bokono wana baza bonne santé kombo oyo maladi eboma bato me baoyo ye bakufa te mpo yaza bomoi alobi oyo akotala ekulusu azoconserve la vie alleluya bomoi na yo esimbami na kombo oyo nani akobotola soki bomoi esimbami na kombo na Yesu Masiya Nazareth eza na makoki moko te ekoki kobotola mpo yenda aza nzambe makoki nyonso totomboli oyo yenga ya lelo totomboli oyo yenga ya lelo likolo na kombo nyonso ekoki kotangama ekita po ete kombo no nde bonga na nkembo bibebu ya Kristo etatola kombo na yo likolo na bakombo nyonso bibebu ya bayo ayo etatola yo koleka bakombo nyonso tokangi yango ekangami na se lola ndima yango kombo moko te ekodise peuple na yo nzambe po ete kombo na yo eza likolo nyonso tosambeli boye lokola basantu na kombo moko alleluya oyo epesamela biso toobetela maboko kombo ya Yesu Masiya Nazareth kombo ya lanio inole kombo ya kita aza na forme te po pesa biso forme il avait ni beauté ni éclat pour attirer mais po ete biso to attirer alléluia kombo na Yesu Masiya Nazareth nde tosambelaki biso nyonso lokola peuple moko tala na kondima wana losambo ya dimanche ya lelo tolobi merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. bandeko étranger bamoni loboko ya nzambe basolo bazondakolake bavivre miraka ya nkolo Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene na nzela ya televizio ya internet ndekolanda de la foi TV okozala édifié landa de la foi TV konima na yo ekola de la foi TV la chaîne qui nous enseigne pour la mwanzambe tokombaka te toye lisusu kopanza sango ya Jésus tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane de la foi TV la chaîne chrétienne de la foi TV tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane de la foi TV la chaîne de la foi en Christ de la foi TV tolanda ba témoignage ya bien ba émission chrétienne ba prédication ya foi oye kokolisa kondima na yo la de la foi TV ba fidèle CFC na CODEF te pesa merci na Jésus na inana de la foi TV esengo na esengo Jean-Paul Mayaka salisi ba fete